Bonjour, bonjour, Nabanaldinio Soya. Africa Mix TV, Balandinio Soba abonné na bisotuya Africa Mix TV. Vous continuez toujours na ko s'abonner na Africa Mix TV, Africa Mix TV. Oui, mais la cabine, ba émission y a bien, ba histoire y a bien, ba film y a bien. Et même la cabine, ba idée y a bien. Et y'a car le sous ko la moussa conscience y a ba ya. Oyoyo. Conscience, bah perdable espoir, y a bah fio, bah perdable espoir, tu y aura toujours un accord remonté, comme ça, toujours esprit nabino, tu remontera toujours esprit nabino, tu matera toujours mémoire, esprit nabino, toujours copé sabino, espoir que atal le simbite, l'obé pour simba, vie et zo continue tant que tu en vis, tant que tu en vivre, tant que nzambaza toujours na cannabiso. Atalio Simbite Lobby et Kosimba. Donc, émission Lelo, à qui la faute, Tomé Melbino, Lissolo, ya couple, Oyo, ya maman, na papa, na Mbandanae. Donc, Basali, Trio Moko, Oyo, Hermosus, rôle et qu'elle a battu à quartier naïe, rôle et qu'elle a battu à famille, et rôle et qu'elle a. Ba toi lupangu ou ba vanda na bango sika moko ndenge nini couple oyo mbanda ya e msupe ou leke la toujours na bana ya mama wana tant ba oyo comprendre ce que dio nini mama ya bango asala na mbanda na ye na papa na bango donc faut dio bo comprendre te mama o na mbanda ne na place ba swana na place ba bunda na place ba sani bango ba za ba pi ba yo kana ra bien bazo ba kochi suna mbali na bango na kati ya trio wana bayoka na rabien basekaka bamelaka nzoka nde eza na eloko moko ebombana na se wana oyebi kaka bango misato wana ya pasi pe ya mawa donc mama o bozomona ye na mobali na ye na mbanda na ye o mobali na ye alingela ye bango tu misato wana incroyable baza bandoki nayebi ke bino moko bolanda boyoka maloba ya mama boyoka ye moko mama ndenge azoloba mama azane pe na soni te aza na kilo te aboyi na ye pe makambo na ye te azowanga na kindoki na ye te aza na ye claire boyoka ndenge mama otanga na liste na ye ya bato aboma walia bokoyoka ndenge mama otanga bato na ye abloka boyoka ataki mama komi sko prete bamemela ba priere se basambeleli abiki ao debloke bato abloka bloka ao debloke bango sko soko debloke bato bobloka bongo baoyo bakufa bafamili na bango baoyoka ndeni to baloba ndeni ntango bawanda omona yo bando raisonner mbala moko toujours bana na bango bakenda oyo lia oyo sacrifia kokamwa bandeko na nga incroyable vous abonnez toujours na Africa Mix TV Africa Mix TV marambo a bien za ba histoire ya bien ba conseil ya bien eza na kati ya Africa Mix TV na biso nazolo ba bino na pasi na mawa donc mama alia plus de 10 personnes na quartier na veni na lupangu na ba membre ya famille na ye moko 10 personnes tala degré 10 personnes o mama alia o balia ye na mobali na ye complice na mobali na ye na mbanda na ye balia 10 personnes oya sacrifice na bango balia babloka plus de 7 ou 5 personnes
ou va bloquer va vie na bango. On comprend que na tanga ou tout est la rabat diplôme na otolo. Tout est la ramaele na otolo. Mais na butu ba rom so punda. Na butu ba kom so so ginani ba romo matelo li kolo comprend to la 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 mkala tongo. Ou ra ba malaise ou ra ba douleur. On dirait bundagi na batu na butu on dirait so sala ini so bundé na na. Nzo kande na butu comme un cheval ya maman. Butu comme un cheval à maman ya ramatelo abimi na ya kia salelo bisala sala kia salelo nyonso ro sala. Après na suka yo zongisa. Après na suka yo zongisa kokamwa. Kokamwa bande ko pasi pe mawa. Donc marambo tolo batolo bayango na esengo te tozolo bayango na mawa. Donc, toujours le baron a marre la montée, mais ça lui vraiment passe. Ça lui passe. Ba maman, boy, na évité. Nzambe kaka. Nzambe kaka. Yo mo bo tiba na na yo. Nga na évité ba parent ba bo ta biso. Ba tangi si biso classe. Pour le bito ko la toro ma ba tuto sunga ba ngon moro. Tout beaucoup la bango toujours relève tout ça la plus que ta au bango ba sala na ba vie na biso mais nzo kande ba parents lelo li par misus bango mo ba boku ba boti biso bango mo so bango mo lo kabiso bango mo so ba contre ba avancement na biso contre ba bénédiction na biso contre ba rebonga na biso contre ba mamu na biso ebele contre ba santé na biso contre ba misala na biso. Bon, le cabiso, tout ça, ça l'a bien été, tout souffri. Donc, moi qui l'ai le roman compliqué. Compliqué, pourquoi? Au monde, à bando qui a l'élo, misous au monde, et bande sous ma maman, bien ma baya, bien in la latine, qui toko, qui toko. Zorande ndoki. L'entourage, la biso, tout ça, la rangope. Foye, bah, nan, yozo, aux autant blané nan au pèse le barané ba makam non surtout que ba makam na biso moro privé fait ce que la biso moro o e ba to bi te la solo nani o solo na nani ni na obule lo na sa motema wa to e ba te to ti kapé ba bloc ba global ba donc ba global ba et ça vraiment ma bé il y a un peu ba blocage mon sur ce la biso na vie biso moro pende to luka ngo na ba global ba na biso. Moto kinganda la ke iPhone yo ke pa masana yo pupo na yo oyebi longi me mute moyebi te oyo bandi obete la ta ba la kinga iPhone bo ta ba pe sa nga bo jour ba la ka ke oze la ngo bo mutonga ya mba yo le suta sol sa yo le sute wana place yo za lo bulele muto ana mabe nzo kande oyebite nano bete la li solo. A qui kuna na basima lembi si mutema mutu ana balu si mutema na ye pa balu kya bosa ina hope mba amo. Po ani bilo balo ba masolo. Mutu tuwa za mutu abete le masolo na ote so za na masolo na oya kati. Bomba ngo talaka masolo ya kati. Seke bomba ngo na kati na omo oza ana ngo na kati na oko mondira ta itilera kufa na likambo. Akufa na likambo na ina mutema kwa. Bomba mo makamu na ona mutema. Tutika bilobalo ba. Tutika bilobalo ba ba ndoki ndoki akalezale ke ndoki fomone ena ba mayanzi. Ndoki fomone e salite. Ndoki fomone e ba miyo yezo kita. Ndoki fomone e ra bizar bizar ba kindoki akala. Mena kindoki alelo. Nde monde yezo develope mo ki lezo kola e koba koba toujou na kon chanje. Ba marambo bele bele yezo bak sa mwen e salarate. Nde pe kindoki alia ki lelo pe. Et baki sami na bandolenge na ngom susu. Ora ndoki. A pena ketch na ya tambula la car na cha pe parfait na ki toko. Menzo ande cho. Yo moni ra moto. Men ndoki en veste cravate. Ndoki en cravate oye bate. Koto ba fio mona ra beauté takata doni soki ba jipini balata wana. Nzorande yolandi bote nzorande na swana ndoki sorcière ya grave ozwate ide te mto bo ma vie na mto top tire vie no nzorande yona sans le savoir yolandi libanda kacho ye bito landira libanda na domino libanda na kweso me kat na ye oyibio ya zate
Oyebi bonjour Andaza, missionnaire n'est pas détruit à Bomayo, le sous ma casa, Bomal sous vina. Et là, bah, kindoki m'soussou. Et m'sou maman, au papa n'a pas zandoki. Il a yan a yole qui n'a pas zandoki. Bon, mais quand on a bandé tout, bon, coco, lui a été bon, coco, réussir yote. Pour bas réussir yo, pour bas réussir yo, pour bas quoi ça, bah, quoi utiliser l'eau, bah, méthode de nyonso. Bah, quoi ça, là, bah, stratégie en dengue nyonso, pour bas quoi ça yo. Si bango ba kokiote ba otala mwana biso alinga nini mingi mingi mwana biso alinga basi baba ndio tindelo basi abutu na ndenga bo na ndenga normalité so na ndenga vie normale na bo moto na biso teke bro tindelo na butu so lali ba tindelo ba femme de non ba ndio tindelo sko basi ya butu na kibopo so nzoto na biso batu bo pourquoi ba kwisa pourtant okoya bazwa mbala mo molimo na okene. Si vous avez un bon travail, vous avez un bon travail. Si vous avez ambiance, vous avez un bon ambiance. Si vous avez un conseil européen, vous avez un bon conseil européen. Vous avez un bon conseil européen. Vous avez un bon conseil européen. Asali batu ya lupangu na ye, bino moro boyo ki témoignage ya mama. Témoignage ya eza te ke, eko tabiso na lito ebime kende. Non te, eza makambo a vre ya serye. Ya makambo ke fo elave biso ba conscience na biso fo sokwama. To vanda to kalkile, nani na zalara ne, nani na liara ne, nani na milara ne. Po biloko eko mana vina nga te fo na sala ndeni. Confie ma kamnosko panzambe. Confie ma kamnosko panzambe. Lo sambonde futaka. Lo sambonde kwe sa mira jeriko. Mira jeriko e kwe na bitumba te. E kwe na ba machet te. Kwe na minduki te. Na masas te. Sui na nini te. Kwe ara na maloba. Maloba ngo. Ezara o nzamba che biso na kachi. Oto oso la. Oto olo banangana yobwe. Maloba ngo. Eza lo sambo. Eza ba priyer. So moi ma amno esi mbate ngunza ma la chambre fukama bele la nzambe au yoka yo. So mono zana pose loro na omoro bwe ma omwe leke li ozolu ka mto bete la li solo. Ki ota na chambre vanda fukama bete la tel solo an la nzambe. Oyenda ope sa o solisyon ya ba ma amna otu ya bitumba nyon so ya ba problem na otu ya vi. Ya ba problem na otu nyon so ya vi. Dans bande de konabiso, m'abonner na biso Africa Mix, ozana ba makambo zo tumisa yo. Oyo, oyebi ko zana ba makambo luka msalo zo zwate simbate, ba mamna to sala re simbate. Koze la te ke ko kalisa te, ndoki wana mena sa ravi na to azo bloke ma ramna oyo lukwa ebi sorte. Erango mitelema, silika na lusambo, ba projet na yo tout il boula rosa la mamna tout boula rosa le simba raté mi pesa na lo sambo mon ero simba mi salo o kocha ba demande partout partout kocha ba serve partout partout e simba raté mi pesa na lo sambo o mona ba serve wana ba obenga yo ba demande tout kocha partout wana o yo ko j'appelle o koto ba ni musala totika non le enga mokil totika via babar totika basi ba via le enga baba se bele bele ba masange bele bele ba via ba hotel bele bele tout matin ba via ba église trop ya lo sambo vomato o mona ke ba prière ba projet na biso ba calcul na biso ma na biso tout au luka nzamba sa la biso pia biso to recipe or salango or pesa biso ango na ndenge ka biso to lukela ko de la route ya. Pour nous amener ça, n'ayez morté par exemple, on a signé l'IPA, on a payé l'IPA plus que n'a pas solution sous la cache. Donc il y a ça là au-delà, on va penser à biso. Nous amener ça là au-delà, on va penser à biso. Place biso tout boule à commenter, on se y a les qui se biso dans des lois. Donc tout peut ça m'a amené biso. Pas problème, n'a biso tout confiant au panzambe au moins a réussi ça, réussi ce cosa là. Et ça l'aura toujours déjà na bisoba na Zambie.
Donc, abonné tout y a Africa Mix, abonné tout y a Bissau y a Africa Mix TV. Tu continues toujours à s'abonner. Tu en as toujours pour faire la bino recherche. Tu en as toujours pour faire la bino kosunga bande kon a Bissau ou ba tel arabe ou ba na ba problème. Ba zwa solution à ba problème na bango. Ba zwa solution ya ba bitumba na bango spirituel ou normal. Bo. Tout en a pour nabino vraiment. Pour nabino. Donc, il y a des gens qui ont été mis en place, qui ont été mis en maman, ba papa, ba yaya, ba leki. Tout le monde sa vie na biso pa nzambe. Er mousou na ba famille na biso majara ba makambo eza. Eza. Nanzimi te eza na ba famille na biso bat bozo yo ka bat bota la ngana bato. Nanga moro moutou na zolo ba na bino kwa. Na ba famille na biso majara bloko eza. Ko poye kome la biso ndenge kome li bandeko mama liate. Pour comme la biso ndenge komeli bandeko mama blokate. Pour comme la biso ndenge komeli bandeko mama lokate. C'est que Tomi qui me l'a déjà la makola nzambe. Tomi pesa na ba prière. Lo sambo nde mopanga. Yango ko kimisa bitumbo yo. Lo sambo nde kimisa ra bitumba ya famille. Lo sambo ya mopange gunde la biso na ba dega tu o en sou. Biso mon na makasi na biso ata bazon ki on a vie normale bo na réel bo to ko bunda ba bitu mangote donc ko ya ra toujours na losambo donc to mi pesa na losambo to sambe la to sambe la to sambe la vraiment makasi to teleme la ba kindo ki onyon to to za na ngo ya famille ba lien to ba kindo ka ba blocage ba freinage tout to za la ngo na ba famille na ba quartier na ba mapang to vanda même na lupang o vandi. Yana ba bitumba msho e komela na vi na fa na vi na yo. Yana ba tumsho ba bundi sa na vi na yo. Zana on mape mamba fami na wate. E msho kolo lupang pas bo vanda. E msho lokater na bino. Le zana ma msho e koma pe sa la nan oka rate to kan sa ra fami. Te fami na nga, te fami na nga. Li bo so to andolo ba ke, po mouto a li banda tondo ki a li banda loka yo. Fondo ki na bino na ya fami ya kacha pe sa aksa pe aso e kodi nde ba loka. Te lelwe zara yosu bongo te. Nando ki a fami na ya libanda. Ba yosu la ba so la te so e ka oza feble a loki wa sakay na. A bloke maram na bloke vi na. So ki ka oza feble. Don to mo bunda na ba bitumba mso ya fami na biso te. Eza otande yo a fami ti na kati na bino ra o la tarana o bien. Ozano ki toko sou la be ba bolio maske de vies na elongi. Mi bali ba mona ayote, basi ba mona ayote. O indo luka msale si mbarate. Po ani yo mi tche na ma vi na masanga. Tango ba kompani sou bon ba ba kise le sou doze ali sou a masanga makas. Romi sou vre kwite. Sou ando me la moko ko mi na ba kaze. Ko bebi sa vi na onyon sangwana. Po ani o lingi lo sambote, o mi pesi na luenge. O mi pesi sir, o asir na ki toko na ona rolata na yo. Bosanike, kana kitoko anande ba oyo bundisa. Bosanike, kana na kolate anande ba bundisa. Kana na kitoko anande ba luka ba kotilo mabele. Donc, comme conseil ya bande ko na ngaya ba abonné na biso tu ya Africa Mix TV, bo continuer toujours na ko s'abonner, bo partager, bo aimer, bo commenter émission na biso a qui la faute. To relembate toujours na ko lokela bino ba recherche, ko sa la bino ba recherche chama kambo ya bien. Ya bien méchant bien ya makambo ya bien oyo et ko sunga biso na bino to comprendre ba réalité le sous o toujours vivre na mokili o ko donc continuer toujours na ko s'abonner makambo ya mama o alobi elembisa biso te pesa biso courage biso ba jeune to bunda toujours na losambo to sambela to bunda vraiment toujours na losambo to chama bolongo na se na bike avec Dieu nyons tout au sala. Et quand il bosse, tout ça va vainqueur, tout ça va long. Donc, babitumba nyons, toi, na boli, ya molili, panzambe, et ça l'a rangé le rote, pas moi, la nzambe, ça, et le rote. Donc, tout me paye ça, na lo sambo, nzambe, à kosunga biso, tout l'embate, tout l'embate, tout kangama bo kote, et puis ça biso kanda maramba mama, wa ucho loba, et puis ça biso kanda ya kobunda, ya kolokal, sous, toujours, et le nzambe. Ba o ba na ba problème mo ka bo za ba solution ya ba problème na bino na ba lolenge nyonso na ba ndenge nyonso mbote na ngana ro pesa mbote na ngana ro na pesi mbote na ngana mama
Yuyune la na Lausanne, mama Yuyune la na Lausanne, mama Yuyune la na Lausanne, mama Botella Bicho Carole Barapila de Genève, Carole Barapila de Genève, autre Madi Roll Jack Barapila. Bambote na bino pasi pour ngatango fort na Belgique, pasi pour ngatango fort motema Sonia Leta Faria, motema Sonia Leta Faria, Sonia Leta Faria na Belgique, super coupe, meilleur coupe de l'année, pasi pour ngatango fort motema Sonia Leta Faria na Belgique. Bambote na bino ndeko na nga Samuel Mbakwani, Samuel Mbakwani na Zambie. Bambote na yo Fiston Kayumba Gogane, Fiston Kayumba Gogane, Bambote na yo, Die Maxine Nzengo, papa na Bondi na Pierre Di, Bambote na mon frère, Bambote na mama Botina Christina Seka, mama Françoise Mujinga, papa Carlos Kalambay, ba bonne guérison na papa, Bambote na Cynthia Kalambay, Karine Lusamba, Dona Major, Trésor Likofi, na bosanité, Shekina Wata, Grâce à Mujinga, Yann Kalambay, Jonathan Mwamba, Keren, Bambote na Keren, donc la famille na nga Mobimba, na bosente George Aguero, le grand chauffeur George Aguero, na mupanzi na moni ba mo Jogo Legezo Kikwama, papa na Soria, Jogo Legezo Kikwama, papa na Soria, Jogo Legezo Kikwama, papa na Soria, Vita Oe, numéro 29, Jogo Legezo Kikwama, papa na Soria. Et puis Léopard, na Léopard déjà on a tout gagné. Léopard et ça biso to relia en auto relia ballon de na film. Jogo Ligezo qui quoi ma papa na soya. Autre m'a dit Glody qui quoi ma Glody Ligezo. Bambote na. Donc bambote na abonné na ba abonné na biso nyonso ya émission à qui la faute mbote na kote na Serge Ngassane. Serge Ngassane, Serge Ngassane. Serge Ngassane bambote na. Serge Ngassane Patrick, Bambote na coach. Donc, Bambote na abonné, nous sommes Africa Mix. Bon, continuez toujours na ko s'abonner, ko partager, ko talabiso et ko salabiso toujours bien. Merci, ciao. Maman, comment est-ce que tu es? Comment est-ce que tu es? Jeanne Blandine. Jeanne Blandine. Je suis là. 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 Je Média Marie, Média Flore, Média Jean-Claude, Média Anissé, Média Brice, Média ma copine, Média Paul, Média Cérif. Média Sorel. Gere vous tukile dia ba mambuina. Muke vous tukile. Ya vrai. Ya vrai mulen vous tukile dia kiamu. Me ba banti kwa ngeme kangaka. Me kanga kaya. Me kanga Rodrigue. Me kanga Aristide Mekanga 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 pénitence. Alors, maintenant, il n'y a pas de soi pour dire que Angèle. Wap qui boule que Nangé. Bon. Naïki. Nandé. Yanga na tubai ya vlanga na kutulati monga na ombruye kak beto. Eli, eli ke kalave ya. Baba te ba kamnyo yinda na dikand kun ba te ba kamnyo mbange ba mebuisa kun ngeve mutu sala. Nge wa vemu mezo nda wati mu sala ya. Ya ke la pose bloke. Mu mutu me bloke ba. Ame kumate late. Maintenant, je suis en train de me faire un peu de temps avec mes camarades. Eh, je suis en train de me faire un peu de temps avec mes camarades.
muke na bakala namba nda Anandia na Charlotte nan ben kun abwal ben kel mena ba yayi balle la mana ba yin le la mana lakina gese nga banda na mwa parti na kati yina banda ka kote ya banda mu ah yina banda kote ya banda mu yin nganga mve amen aye aye lele donc ba yenge ka kin ge zan ba yenge me cité yin ba yin me cité mu yin ba yin mu ke pesa ba yin me bloqué. Mama, kumbwa ngene nani? Kumbwa munu, Jeanne Blandé. Jeanne Blandé. Nge yande nge me kumawa. Yin nge me kangam na nzumaka, nge kefutukili ya mafangi ya ye. Muke kefutukili biyaka vile. Nge me diabanti kwa? Me diabatu kumi. Kumi? Me diasilvi. Media Marie, Media Flore, Media Jean-Claude, Media Anissé, Media Brice, Media ma copine, Media Paul, Media Cérise. Média Sorel. Ngere vutu kile dia ba mambuina. Muke vutu kile. Ya vre. Ya vre mulen vutu kile dia kiamu. Me babanti kwa nge mekanga. Mekanga. Kaya. Mekanga. Rodrigue. Mekanga. Aristide, Mekanga, Mekanga, Mekanga pénitence. Alors, maintenant, il n'a rien à faire pour dire non bien. Angèle, où est-ce que vous voulez que bon, Naïki, Nande. Yanga na tubai ya vlanga na kutulati monga na ombruye kakbeto. Eli ke kalavya. Babati ba kamnyo yinda na dikandu kun bati ba kamnyo mbange bame buisa kun ngeve mtu sala. Nge wave mu mezo nda wati mu sala ya. Ya ka me bloke. Mu mtu me bloke ba. Ame kumate late. Menange na ben nge kange mos nge ke loben ke na kitwa na ba camarade. Eh, kaka vana kitwa na ba camarade. Muke na bakala namba nda. Anandia. Na Charlotte. Nan. Ben kun abwal ben kel. Mena ba yayi balle la mana ba yin le la mana lakina gese nga banda na mwa parti na kati yina banda ka kote ya banda mu ah yina banda kote ya banda mu yin nganga mve amen aye aye lele donc ba yenge ka kin ge zan ba yenge me cité yin ni ba yin me cité mu yin ni ba yin mu ke pesa ba yin me bloqué. En tout cas, bande konabiso, papa Jack Rola uchi koyeb sabino. Na vi photo yeba eloko to lingi. En tout cas, nzambe a sali de sorte que topona, enfer ou paradis. Photo yeba na mokilike, bando ki ndoke zali sou kaka moto ali banda te bande konanga. Ndoke zaka kamoto ya libanda te. Ndoke koki pe ko zala mutu ya kartye na yo. Ndenge papa jaka uchi koloba. Ndoki pe e koki ko zala fami na yo. Ndeko na yo moko propre. Kuzi na yo moko propre. Ako yo ko zala ndoki. Donk,
to sala très attention na ba vie oyo yeba nani okoki ko fanda nae nani okoki ko lia nae sani moko ekoko za bato musu na mokili po sungie maboyi na ye pe ko reconnaître eza pe ka ba genre ebele ya kindoki eza na bato musu so ayebike na vie na ye osala ki pe quelque chose moza moto ali boso kaka o ya koloba mabe na yo eza pe ba sorte ya kindoki pe kaka akoluka mabe na yo akoluka okoya alors que yo ozalaki mutu moko ozalaki kosunga ye tozala vigilant bandeko ba papa pe bandeko le diable est debout akomi makasi akomi kokota na ndako ya babato akomi kokota na ba famille ya bato a bon entendeur salut. J'espère que boyo ki mate ya papa Jack na Roll Jack. Donc to pesi bino mama oyo, mama ya ndoki, mama oyo kanga ba chance belé ya bato, mama oyo alinga ki bato bazela bakene na liwa, mama oyo alinga ki bato bazala malamute, baza ebelé. Baza ebelé. Bolanda Nzambe, bolanda Yesu, bolanda Nzambe na bino, bo sambela to sambela to sambela to sambela. Satan a telemi. To sambe la makasi, to sambe la makasi pote. To tika, entre moko et pa ya satan te. A très bientôt, c'était Carole Barapila à l'appareil.